Jésus leur dit, allez dire à Jean, ce que vous avez vu, ce que vous avez entendu, que le boîte marche, que le sourd entende. Moi aujourd'hui je témoigne la gloire de Dieu. Merci Seigneur. Alléluia. Aucun problème. Et Jésus leur dit, allez dire à Jean. Siko ba questionnaire nyonso bela na singisi. Ezosenga siko nani balor ça qui benga ba papa na mais faut pour na fo ba papa o yebi pena ki. Ya lobi na station ba papa nyonso, c'est bon des jours, biso to le ba jour parce que presque ngele zo lobi ke mon bana mande fe belé na kata pari lobi ye moko le boti na mbongo comme ça na sala mo le ko kolia ba benga ba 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 ne ba osala. Le mbongo ti siko ko kotunga ba banque ngai tango tiningi eloko saki bwana confiance na nga nazwi trois papa na mama moko ozo comprendre yango moni eloko mosusu ezalaka des fois objectif ezala ndenge moko ya bien mpo makambo mpe etambola pepele ozo comprendre nazwi babizengi te nazwi mpena bato ya mayele po père monso ake et avantage au pourcentage ezala. Après makambo nyonso Félix Mavakala ana kati ya na France na Canada kuna alobi ye soki mamonene si afuta lobi ye nanga ka biso mibale ye a reçu le visa sur ma billet yo sur ma billet non oui voici abal ba yo ça le ba faire la conception on a créé conception parce que ça fait le ba faire néo yo ko tanga trop yo faut ça la kwa mpandi to to mpandi do bolinga soso mafuta na nene tesi ni kuna na Canada eza mboka arabe yo na bolinga pa na boye non Canada yo pa na ma jeune garçon bela mbenza mais c'est la tête qui fonctionne. Na vu na bête bino ba omoni ba questionnaire eza ba chercheur ba luka ngo banani ba chercheur. Moi je suis un bon chercheur. Omoni malgré tout tuki mais ye azar un bon homme très important très intelligent. Ko yana linga ko potambola ngala mikolo. Oui, parce que ezani omoni ata roi Salomon azaki n'évoque mon bobe na ngo objectif. Donc pour faire na mikolo eza objectif. Donc muto azala ba ambition azala ba projet na ye asala na sentiment. Il faut avoir l'objectif dans la tête. Roi Salomon azaki sage. Évoque te pour ba makambo lo ba contrôler ba mona lo ngete. D'accord, oyebisa bango boloba presque ngelezo partenaire privé. Musicien, Émilie Dembate, Émilie camarade. Émilie camarade na banda. Asola rabi. Ba ni mo camarade na téléphone, na kata téléphone. Ba ni mo mona ba connaissance ba. N'ose pas. C'est pas bien. Attention. Moi je suis un responsable. Oh c'est fort. Un télo. Voilà on s'en parle. Eh petit. Nakasi na mona ngo te bonga na recherche ngaso luki ba tutei mayo ne mona ti. Je te vois comme une belle époque. Na, il belle époque te maman, ben toi on est vérité. Pour na ni bile mo relation mutaka za na relation, on est beaucoup comme ça relation. Ça mo di mutu camarade na yo te ndeko za mais oyo za relation lika camarade relation asa somission. Ah bon? Oui. Oui. Ouais ça normal te que mutu ça camarade te. Eza ko bomba mboka te. Ko pesa nga, ngelo sa pesi ngai. Pesi ngelo sa pesi nga kop. Yo za kana sima na ngai pour être RA partant. Pas mal. On reçoit ça le Canada. Tika au café. Na café. Au café, sopio. Yo yena ipo ngala ba lobimisa. Mais na ngabo utiliser nga. Non, bo yo maye. Ah, yo maye. Ya tika ko. C'est bon, qu'est-ce que pour un champion? Et moi nga na mikate mibale na longoli bongo na longoli mususu na otika nani auto na bloka ba bordema ba bloka ba gestion na zawa na vandi wana un plus de ni na réponds eze loko te eza rapete yo mto bimisa on peut fonda so que mikate mibale na longoli bongo otika na wana kendo to na classe joba na na osala makambo Papa oyeka yo moko oyeka yo moko te nga pesa nga adresse tellement na melelaka ona mwana king nde sali na ye wana bazoteka te nde na bino na beta makolo na yo mona adresse ya ona mikoteri e bon bino pe bozaka bino moko
Non, papa, biso toza na posa ya mutu nde ya mutu moko kaka na kati na bino kati na tokuna mutu moko bon biso kate to 3 ki eza agence oyo olinga to soutenir papa obungi te komba bonjour tu appelles bana basi na chaleur na tiki madame bonjour bonjour quelle ma pesa mon place papa vanda madame aza maîtresse nani siwela enani pakiana eza parti politique te nalobi ya mama bozomona teke na mikolo bafandi bino kuna na balivre na maboko so moto ayebi te akoti okasa ndeti mayele civile yanga nani oza nimero jisekadima oburgumesha kala papa problème eza boye eza agence ya Aminata Prod Aminata Prod me mutu azosala production nyonso ezali prince ngelezo mobala manefo ebele aza na kati ya paris ye nde mutu alobi ke luka bato oyo ya mayele bamikolo bayebi kishasa bien biso toyebi kishasa lelo oyo bayebi kishasa bien barépondre na baquestion comme ça bakosélectionne deux balanda ye na kati ya france apres baconfinement sabino na bakoko oyo baza na paris papa oui papa nga kishasa na ebio est ce que boyebi ke na gombe kuna na kati ezalaka mpe na mai ya kalamu bombango papa mai ya kalamu papa yo gombe nini okesa papa mama ta joba oyena ya ngakuti bokende mosika te botunaka ngaba papa na makala omoni mayele oyo boza nango bobomba bolakisa ngo nde liboso papa ye mutu oyinanga siwa yazokumisa ngombi babandi obinga mokalina c'est bon toye kobanda concours papa epala nani bino nyonso labda fina nga nalinga bizenga jalo te yo zenga soyi po bilo bele vrai kizenga ozabinga ngombi babandi obinga mokalina nalobi ya mama omoni likambo nyonso esengaka mpe tote nzambe liboso oyo eza chance oyo moto akokozwa akende poto epai ya prince ngelezo omoni bachance oyo batete nde maboko banki bakuta nango bayango oyo papa orage makambo eza ya biso mikolo ataleki mokolo wenda azoka vileki mokolo tokanga miso tosambeli nzambe papa siko kizenga boye moyela afani joba okiyongo tobondela nde papa bondela nde papa boneli nde ide malamu tokangi miso nawe tolobi te amen amen tiwana osali priere ya libuta nio mpe osali ya biso eza ya libuta nio bon papa toyi kobanda toza na ava oya awa priaki te kizenga biso tosambelaki azofinganga mingi toyibani te mazobinga azobinganga kisengi ope commencer ase toki kobanda epa nani kichukuchu papa siko azofinganga papa bon c'est bon maman c'est bon toza na okalme yo mwasi na ye ça va ozala concentré okamata dibala pasi diwe ezali okamati dibala pasi ya matanga okamati dibala pasi negrise okamati dibala pasi mosusu na lenie ndeke toza na lenie manyo na libanda kuna obeki tata nazalaki mopete akasi tata nazalaki mopete oyo osakota mopanani so tata nanga nanga mpete ali yo nani ye tata ni mutabana olamba bakomine pa basango tata mutabana oyo na bakominio oyebi memi papa c'est bon tobanda si papa oyo nani na nini baloba papa te pape loba papa te papi yo ozobenga papi nde papa te kizengi oyo kichukuchuku azofinganga pone nini kasi oza mope kolanda mopakana mpona nini yo betazala mope oyo biso tokomense toki kobanda première question eza boye na expliquer bino mpo borépondre bien lokola bino boza badoyen
Kinshasa ezalaka na Congo na Ye comme nettoyer. bino nde boza Eza kisenge oyo na kipeto zo mekaka. Biso nyonso. Joba kichuku. Biso nyonso Pour ça tu n'as pas ni. Kisenge. Pour ça oui nani. Ah, Soki yo kama tete na kama tana. Joba yo kisenge boyo rusu. Kinshasa ezalaka na Congo ya Léopoldville. Ouais, tatanyo. Problème te. Lelo eza na ba commune oyo ba chanza ba bourgmestre, ba commune oyo bino boyebi. Na question na biso ya liboso eza premier bourgmestre ya commune ya Kinshasa komona ezalaka nani? Chapeau Kalimaji. Autokufa kale. Oh, balali balali. Mame tala. C'est bon. Oye bité. Ta kisenge. Nani? Papa, na buitika lo. Oza le prendre de passer ngezo de ngebo. Nani? Yo pesa mama. Nani ngazo kama tena? Mama. Premier bourgmestre. Premier document. Bourgmestre. Ben, yango. Oh, asila pe. Ezala ka nani? Nani? Georgette Kasabu. Pesa mama. Pesa mama. Mama loba. Natema, naloba Oh, bebo. akabo. Pour mes gouverneurs. Bourgmestre. Pour mes gouverneurs, tozaka koliaka maboke wana na wilele pa ina ye. Libokete. Bodino. Azaka molai tojo oliaka maboke moto Bodino nyonso. ndazala premier Ngai na nikisu tolia maboke wana. Na lele fesi tolia maboke wana. Bodino azaka zeya. Oya saka musicien. Maboke tolia maboke wana na namba. Azaka musicien. Oya midi bodino. Di bodino te. Bodino yazaki wana okolia maboke wana ti pour même ministre ye wana. Bodino te tozaka koliaka maboke wana. Bodino aza bourgmestre. la deuxième question pour la question nyos oyo. Mais Ya lubita. C'est problème té. Asa la question. Ya kama tite. Eza question pour un champion. Tozo Luka qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo. Moi. Oui papa. Chez Dieu. Qui est Jola. Oh ya London City. Yeba jana HB DJ avec Mokechu. Na panjango. Qui a découvert la mouche du fleuve. Azana. Avant nous t'as fait des points. Je vais expliquer. Amani me. Ah, si là. Kabota Tu yo. sais la nubi. Tu sais la nubi. Qui sait la nubi. Non. Ko ba me. La personne banane a longue bisé. La réponse est simple. Qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo? Ils ont pêché. À Thier Pambou, à Boadi na Maïs. A découvert l'embouchure du fleuve Congo. Yango wana me. Il y a vraiment un musicien. Nani sous soza na. ebale ya Congo ezalopango te ezali nzela yawe pelisa Ah, papa Wembe. Mama. Oyebeke, papa Wembe, papa Kouya, a kufa na boye. A partir à Wana, na liara sous ma papa société. Biso ne viva. Dans les autres, bien va ne viva. Ba bien miss ba ah di poli la fou. Ba tata il faut fana. Jana. Jana. Tabule. Bonne la bouteille Youssoufa. Je la donne à la tête. Ya wana te. Nana bouteille. Maman répondez pardon. Youssouf a joué les balles sur la bouteille. Oh, Youssouf va, et ça Youssouf Moulumbu. Tu es pas Youssouf Et ça Youssouf Moulumbu. Dieu merci Mbokani, lei matin. Est-ce que vous voyez que vous avez de chance na bino? Te ngapi na comment perdre chance. Pesa maman. Pesa maman. C'est mon papa. Oh oui. Autant de compréhension. Ah oui. Si. Olivier. C'est Olivier, c'est un Apoyo que ne poto, OK ne poto. Ya tika. Ngai na mona bana na ngai baza kuna te ba pipi boyeli minusi. Ba mama katimpo mbona. Lambusi découvrir na Kisangani. Ngai na mona monjanga wana batia ko na njete. Lambusi eza wana. Okomona pesere to Kisangani boyoma live goes. Ah, maman. Oye, ba desina bon. Kasi. La mouche du fleuve Congo, papa, maman. C'est poursuite. Ok. Tu as découvert ça, Diego Kao Toleki. Oh, mangala lubaki. Yo baki keso. La j'aime chika kana tejo. Bon, premier président ya mboka na biso Congo. Premier président ya Congo. Pablo de paix. Mbutu. Oui maman. Lingwa.
Kengo wandondo. Kengo wandondo. Vous savez que c'est un premier président, il y a un bon avis sur l'éviter. Papa, il y a répondre. Ok, le bas, papa. Libre le bible, on va s'en couiller. Même Pépéry, Paris, par la reconnaissance. Mon peuple périt. Mon peuple Pépéry, par la reconnaissance. Le bas, papa. La âge, il y a un premier président, pourquoi il y a évité. Le bas, papa. Avant de le Guinée. Sans le dire, on va aux autres. Et bon, il y a beaucoup. Papa Bozuite. Papa Bozuite. Premier président de Bisseza, Joseph Kassavou. Ah, maman, il y a un taoutou Lungwa. On a Joseph Kabila. On a Kassavou. En plus, cette question à Liboso, première question te posée qui a Bourgoumès, c'est Kinshasa pour répondre. Et Ezalaki, Papa Jean Tondré. Mais si on a le premier président, il y a Liboso Kassavou. Parce qu'on a eu première femme, il y a Kassavou. Nan. Maringa. Voilà, ils ont avenir. Comment est-ce amené? Te wana eza dépôt ya biloko babomba kuna bamakala banini ils ont avenir. Bon, tu as la question avant-dernière, pour aussi pour le monde, tu as quand même, oui, tu as deux questions. Tu as deux questions. Tu as on a bien nani alingaka kolia mingi fufu na kishasa obino boyebi ke de moto alingaka fufu. Na kishasa? Moto alingaka olia fumi. Eza simple, bato ba ndundu na baluba. Mutu ko ba balela fufu ba la mbo ya mutu. Kombo ya mutu ngoyo yebi ke de moto aliaka. Mama na ba kombo so ba kufunda. Loka modelo. Modelo. Nani susu? Azana moi idée. Nani susu? Kala bozo ke mzotala siye. Yali nga olia fufu. Papa. Yali nga olia fufu mingi. Papa olia mingi. kala te soki opesi ya posa bende boke kuna basala mwa plan. Sika réponse ngoza bon, misa toto. Moko kaka. Jusque là vous avez réponse sur cette opacité. On va poser la question souka. Il y a fufu na moi je sauter. On sauter. Nana linga kolia fufu mingi. On linga comme les boules. Yo bon c'est pas. Yo loba. Je m'appelle sur 20 boules. Et là on y est à la pembeni. Otinga Batiana fumbo. Ozotunanga kuria yanga. Ya mwaka moto kolia. Mama fufu ega ya semo de obia ya masanga. Ndengo ko linga so lingi ya fufa ndenge ni yoka so be kwanga. Boto chelo kwanga. De kwanga te, olobi fufu. Batiana. Quand bijeni bazaka na bilonga fufu eh. C'est que yo bino ni. Ya ka bozo mo so mobali. Ngai biye. Ngai ah ni ngai masina. Koni? Otinga. Répondre non fufu ngo linga ya modèle nini? Ne loko nini kilisu. Papa yo udia, Batiana. C'est ça question là yo. Batiana mbondi. Mbondi nini? Oyo mimi ngati. Ngai na zamba ngati. Batiana tamu kwati kasi. Kwati. Kwati. Odapta bantundu. Nanga msu. Kala jamu yaka. Donc Sikozo osoyina ngapamba. Umani? mikwati za mbinjo. Na pusi ya pani. Mbondi nde balamba nguna mbika. Basa Atana ichuria. ata churia. Batitu. Oui churia. Mbika. Bon, dernière question parce que la moindre samedi. Oa kozwango mamoko. Dernière question. Oya kozwango kama wote poto. Ya ki. Comment de botika lié? Mani. Bon mon na ya. Bo sambu yeli suti. Tere yango mani ngai na joro batempo na zo se akaka ba ko serve. OK. Moyibi nini oyo toyebi mboka mobimba yende moyibi. On répondrait OK pour tout. Mais papa. Bino bo répondre le roi Bambaki. Moyibi obo yebi vraiment que yende moyibi mboka mobimba. Wana bisoto yanula. Longwawa. Ozama be. Tika biso kimia. Longwawa. Satana kanya pemba. Longwawa. Ozama be. Bon, raté photo te papa. Tika biso kimia. Longwawa.
question mosusu ata bino moti bootuna ngo boolenga te papa yo boni te ke batata oyo biso mutu pasi pa etobeta bongelo mo bakende mutu pasi te yo mais question tu ya bien te bon yo ebi moyi kango te yo za polygame Voilà. Faut qu'on a bien yo tira na jeunesse na polygame c'est que bien bonne intention mas Kolo nanga nzamba mawa Kolo nanga nzamba busa Inspiré moko na biso de plus encore pesa biso kimia oyo mokili epesaka te afin ke oyo nyonso ekoya koluka biso na biso te par la puissance de Jésus natiki ebandeki nyonso ka makila na ezinga biso na kombo ya mwana no nde tolobi bongo amen tindako mwana lilia tikolinga sa mosala ndeti bakoyembele moko ya mbwakila omona monikaka mwana ali na suka wana deuxième tableau marie-jean azobongisa pale ya mwana kolela oyo ya oyo mwana pena aleli marie-jean nasu mwana ayebi ke potopoto batia boye aboyi oyo aboyi domestique pena akomi na suka sho eza te nani atika kerigol mwana leme alinga banda mosala susu boya mwana lisusu qui de joie abondela ezala teti bameme tableau kaka me na deux temps ye pa oyimanyima mpona mabele suka solution kaka koniata oniata kaka mwana boye papa mwana pasi domestique amisa mwana libele bandi ndenge ekende mwana be non père facha makambo ete papa nakutaka mwa kufane mabele nizaka propre nii nangata papa donc kana suite de yemoko pe ye pe kaka naki makambo na ye papa ameka papa lui amesikia msiki hali nakasa msala down no omeka kaka mwasa kwa kale te ata ba boipe kaka yaka sikoyo yo condamné domestique pas venir mwana so pas moi signer olobani bon vivant na Léopoldville avant babelge bakabola kinshasa nde bakabola wana bakomi na liboso ezalaka quelle est le premier commune na liboso ya kinshasa sopesi commune wana na so totuni komba commune na motu moko totuni na komba premier bourgmestre sikoyo bini na genre ba question 2 3 0 action papa oyeka yo moko oyoka yo moko te nga pesa nga adresse tellement nani qui a découvert la mouche du fait maman lobi liboso premier président ya biso mama oyinuna mabonde mboni nini mboni oneni nango mukabana ulibaki napesa mboti nepesaka ye mboti mpe na regrete yango wana makambo na bino ezolimaka yo na bible yo ozali samsung lokwangelekana nango bien mais libala balokana toki mabala mo ezala kasi wivi nakila kosoka to aza te kasike bango mibale bayokani
Ngamba na ma viokeli. Il a dit moi ne grâce, moi c'est grâce. Attention. Papa, nini boyi? Te malamu kutuko to na vivre. Ba on bali moi c'est na mbali bazo mona. Malamu ba vivre nde biso to vivaka. Ta vivre na mbali ya boyi. Mobali pa malamu kutu. Na vivre na moi si lokola ya minata ke na vivre na moi si ya boyi. Maman ne comprend. Oh. Bino mbali bozo pointer biso point. Te bino bo vivaka bien. Eh. Na la biso bino ke biso so na te. Oh, bon, dans les bandes, il y a un côté, ils ont la casse. Deuxième tableau, basu ba on ba soit na biso ba moko ayi. Ayo kuta ba ko na ko moko ko. Te tu na ki na mboto ki na rapide, il faut tout ça en dit. Vous comprenez? Na soit tu m'as la moni camarade moi c'est moi la seigneur qui me apporte. Donc confirmer que bon si ma balle ngapena maboto ndio ndomona kupoka na bando boya ku manifester pona ndo mone lisambusha mobali na nga lisambusha pena nga mo ezaki chaque jour so ake mobali musala tongo kuyana eka 22h 23h bironi sala biso mitondo swana kwa mama nikose na mpeso za na mobali obie ona ndaka nyoso wana ti ileki. Troisième tableau. Toujours souillé maman ne compréhension. Ni a se retrouver dans zemi na confirmer il faut et le waka. Et le wapa nte na bote tu na mbala bote yo toujours le bazeli et bon ngai. Yo ya kombe monga demo. Menga ku 3 mois. To bule na yo kwa na ya suka wana ka. Nga 3 mois ba tu yuza ba yibi yuza kana ndako bali oba olungola zemi po ote mama boy pete Aina soma na kuda aina soma mama sanga papa ni visa liandika aina soma sanga kotaka sanga to banda wana kasana tanto bule to banda oya masanga to banda wana masanga tanto baso mankoi te singa barbe na Question ya ba ko ba resate to Jésus leur dit, allez dire à Jean ce que vous avez vu, ce que vous avez entendu, que le boîte marche, que le sourd entende. Moi aujourd'hui je témoigne la gloire de Dieu. Merci Seigneur.